Voilà, bonsoir chers internautes, mes amis de Facebook, mes amis de YouTube. Je vous salue vous tous. Donc, vous êtes dans vos maisons. Que mon Dieu vous bénisse. Sandy Show, votre émission sur YouTube, sur Congo Promo TV, votre chaîne de chaque temps avec le boss Raph, l'ingénieur, le génie de YouTube. Donc, on est là. Biso tozana biso humble servante na bino, donc juste po toya to memela bino basango oyo tozanango. Donc na ye lisusu na ute ko relate bino histoire ya Stella na Clarisse nde makambo ekomela bango mbilinga, mais to comprendre te likama lisusu ye on ne sait pas to kende wapi. Mais là je salue déjà batonyo so balinga ngai. Je vois ya Willy Moucheni et Tolomo, donc 00243 code à RDC, code à Mboka, na Bosani PT Papi Moucheni pardon, et puis Patrick Tshisekedi, donc Esika Bazali, Nathalie Lissous Nangam Moussou, Michelot Atlantique Shipping, donc Michel Kadi na Pesio Bambote Mingi, Bion Solinganga Adolphe 4 Business, je te salue. Tokotano moi mukie na lisolongo lelo pe na ozala mingi te parce que je n'ai pas vraiment la force là, mais comme même ça nanga il faut informer bino boye ba makambo ezolekana. Et puis si passe makasi pour toyaki topesi ba conseil tokanisaki ke comme on dit qu'on éthique la masse et tout. Donc tokasi que peut-être makambo bato bakozoma yele makambo elekanaki na bastela bato bakozoma yele mais tomonike donc bato bazwaka mayele te baleki na biso bana na biso bandeko na biso, donc bazozwa toujours mayele te parce que lisolo ezopesa pasi ntangoki lisolo epesinga pasi nalala ekutu pungi katani ngai. Je dis non, je ne serai pas comme ça. Il faut que na relata on na bandimi nanga na bafan na ngai o balandaka penza Sandy Show bayeba elo nini ezolekala penza RDC komi da ya kopola e komi ya kobeba fi nyonso olingi kaka ozala bien otambola ka na jeep olingi ka okende ba Dubai bamona okende Turquie omataka avion ozanga mbongo te boyena mais ba âge wana eza ba âge botanga bo se concentrer na classe, bo se concentrer botanga bozo ba papier boso ozwi papier muto zo ba papier tula te ata lelo azangi musala mais lobi ozanga musala te banzela na bolingi ba via facilité ezo simba bino ata mukie te ba via facilité ngo yango ezo mema bino eza lokwa bozo salela kaka le diable bozo salela bato wana bazozwa bino ba chance ba vie na bino asali yo pe ya échange apesi yo mbongo a récupérer nyonso yo le mbongo esila otikali vide wana esala nini esenga ememo tina liwa ememo soti okoma o perdre mémoire okomi liboma bablo mo ndenge wana. Donc esa pasi mingi fallait liwa Stella ete ya ba fille ebele mais ezote ya bango te toti kozwa ka ya ba fille balobi ba madaki ko katsa butu po wakende Brazzaville. Ce sont des jeunes filles, une affaire de 10 personnes, donc et ça lui passe makasi pasi penza. Donc on sait pas le famille ba famille na bango so ba ndenge nini parce que je sais que baza inconsolable na ngonga oyo. Peut-être yo parole là que beka ke moi na lali na ndako mais moi na lala na ndako te moi na déjà bimaki pour akende service na ye wana o alingaki kokende. Donc ezo sala pasi mingi mais nzambe ayoka mawa ayoka penza mawa pe ayembaka milimo na bango pe mana kimia. Brazzaville nga na yebi tino sala musala na nga ya TV oyo on a passé le temps na Brazzaville. On sait que il y a beaucoup de personnes o bazala na Brazzaville musala na bango ezaka ko initier batu na ba vie wana na ba vie ya mabe pour Brazzaville qui s'est autorisé. Nde biso na Congo to sambela makasi eza pasi mutu a exposé ki na komo mono ka sikoyo et comment na même na ba secte ba comment ko exposer mutu na so yebi ke et comme le quoi église mo normal akeya koti na ye asali makam na ye abimi batu ba obanga lisute. Donc na yebi te so nzamba bi atumba mokili lolenga tumbaka Sodome na Gomorrhe nde batu ba kozwa conscience na yebi te maladie oyo ya ba confinement oyo toza nango ya corona batu bazozwa ka conscience te bandeko bakufi bozozwa ka conscience te siko tokomi na ka ya bandeko mususu. Donc ça fait mal hein, ça fait mal vraiment tant que tozozala na bomoto te
biso na poto atwana nyonso mais tozwa bomoto mpona nini po mutu nyonso fo azwa conscience ya vie ntango ozwa conscience ya vie te omone ememo kala babiloko ya baliwa moko briske kaka boye bozosomba baliwa oyo bino bokoki kosomba te nzambe apesi peut-être 50 ans ovivre sur terre oyo mais likolo ya vie ya presse likolo ya vie ya partout likolo ya kozala madame ya kozala barbara bamona yo ya kolinga kotambola na jeep orule carrosse ya kolinga kovoyage kokende ba Dubai ba Turquie lelo ekomomema ba jeune fille na biso na liwa bana basi wana il paraîtrait eza na groupe ya bato mo boye bango baza juste wana mpona koinitie bana na mikie na makambo wana donc bamosusu baza wana juste baencadre bino batie bino quelque part après bokei bokati braza kuna bokosala makambo na bino kuna omwana msu mutu moko aobima na 5 filles atie mbongo anje bino mpe bondimika parce que oza na posa mbongo oza na besoin bamono otie kabelo ya cher wana besoin bamono otambola na mwa mutuka moko boye donc eza pasi mpe mawa ezosala pasi makasi surtout wana baleki na bapale donc toyebaka kote ya baleki ndenge nini ya kolanda nzela ya nzambe ndenge nini ya kolanda nzela ya étude ndenge nini ya kolanda nzela ya malamu mpo banzela neza banzela mwa mabe eyemema bango na liwa eyemema bango na makambo ebele lelo bandeko na biso 10 bakofi lobi toyebi te so tozwa susango mosusu parce que ekomi nango lokola mwa habitude wana mpe décembre yango diable aprofitaka mpona ozwa milimo ya bato ebele décembre eza c'est mois moko ya sacrifice ezalaka makasi ya makila sacrifice ya makila ezalaka makasi donc soki ofongoli misu te na kati ya bonzambe nde tokokuta kaka baliwa briske ebando ya bandeko na biso wana basi 10 wana bazaki na marché mo fallait bakende bakutana na mutu mo ya mbongo na ngambo ya Brazzaville bakatisi butu olia ata baluka ata moyen balouer ata canot rapide moko me bandimi bakatisa na pirogue boza na bino 10 boza masse moko te ya mike bazali ya mwa minene bazali me bino nyonso na kati ya pirogue ngana tika kutu kokati ata pirogue ana te donc canot rapide kutu mpona kekambala moko me babangi te bazwi pirogue oyo babengi itebe ko bazwi yango bakatisi bango 10 nde bakomaki kutu ata na katikati te itebe wana ebaluki erenverse bango na mai ko ndenge eza na bakor mosusu nde bamoni bakor mosusu bamoni te sur bakor oyo bamoni batangi kaka kombo ya Anita na baninga mosusu wana batanga ya bakombo comme Anita wana atiki une affaire ya mwana atiki mwana na ye ya bebe po azaki na bebe vie après so yo oza na bebe oke koluka nini kuna siko otiki mwana na yo orphelin ya pamba mpona vie apprécié mpona vie ya koluka yango gouvernement na biso ameka kotia na loi nde nga nayebi lelo nazalaki na Angola on avait mis une loi dans baeglise nyonso oyo eza baeglise ya mike babanda ya kokanga batikaka baeglise ya minene gouvernement mpe etia loi ke basekte nyonso eza kuna basekte nyonso baeglise nyonso basekte oyo ya misi ya molili bafongoli lokoka mpo bato ya gouvernement mpe bazala bato ya molili eza mpasi mpo bakanga mpongo so na gouvernement na okanga yango komona baka oyo nde bana bazokufa na kokanga yango non epesa pasi on ne sait pas on va où tozokende wapi en tout cas tozwa conscience biso oyo totikali bandeko batikali na Congo kuna bazwa conscience Dubai eko remporte yo eloko te po soki ozwi mbongo ya makila ata okosombi biloko sombi suka nango omona mpe ka ozindi na yo eloko eza te koma oluka lisusu mbongo mosusu mais so eza mbongo normal eza mbongo ya makila te mbongo normal nde okomona osala nango makambo ya minene. Moi je ne comprends pas bafille basutukeli yango avion kaka Dubai ya Turquie kaka po mataka avion bamoni otosomba biloko na Dubai nde boperdre bavie na bino
obi ke bolingi ba parents na bino te pe bomi lingi te bomi lingi ata mokie te donc ba fille balingi na bango suko souffrir te ba boyi na bango ko souffrir na ba vie na bango eza pasi pe mawa muningo zolanda yo yebi ndenga azwa vie yo yebi ndenga asala ke azwa mbongo wana ando débrouiller pour la Dubaï oyebi ndenga mataka combien de sacrifices ya sala ka ndenga mataka Turquie wana oyebi alliance ya zana ngo na monde à ténèbres pondo kinyo so kuma ne otanga koma nzambe akepa bomina ya zonyi nzambe limbisa ngai nzambe ngana za ya nzambe ngana za boy oki osali kindumba na yo ye nzambe yango nzambe wana oyo nzambe azalaki nzambe ya Sodome na Gomor soki alobi atomba lisusu na kanisi ya tokobika te na Congo tokobika te yango moni bato mosusu bazosambela mabolongo na se bazobondela nzambe mais yo moto obondela nzambe omona solution ezala te pourquoi misala mabe eleki makasi na Congo misala mabe eleki makasi bato bakoma préféré na bango diable ke bat préféré nzambe po baomona ke ya diable azozongo vite fait epesa pasi makasi bandeko bakufi elo tokoloba kaka nzambe yamba molimo na bango tosisi na kolela Stella te Stella mwana mwasi akufi apesi pasi na baparents na ye apesi pasi na yaya na ye apesi pasi na baninga na ye nzoto neti siko ezaka na morgue non kutu bakundi ete mais lelo ka mosusu baanita baye ka ya bato mosusu po nini bande kokatisa butu bakoluka vi na Brazzaville nzambe penza ayoka mawa mpona bana na biso nyonso baosala baacte oyo vraiment tozonga mpe na nzela ligne droite oyo baloba ligne droite tofukama tolela na nkolo so moni vino ezomarche te lela na nkolo bamama bato bazotika bino te bamama bazokende bapriere mabolongo na bango na se nzambe pambola bana na ngai nzambe kolisa bana na ngai na nzela na yo nzambe pesa kimia mais tozokomprendre te eloko nini bozoluka po ata ozwi $1000 yango $2000 yango ok boye okoti boti na